Matondo mingi, merci. Nabino nyoso bozuli baku ya kolanda biso lisusu lelo. Berthe Djonga moto na Nzambe journaliste ya mboka oyo Congo ngai oyo. Ndenge na lobaka omoni lelo moto ya lobaka journaliste mboka oyo. Atikala ka ngambo. Komoni seri wana tango na bandaka makambo oyo. Na la kapika ngambo. Na esa bango na bi après bané. Nta bando prononcer le wana sute po abando yo kilango soni. Pour les lorsque yo yebisanga yo lobaka yo journaliste mboka oyo. Na niveau inondation salami na batele oyo. So bando tangi lorsque ba critère. Est-ce que vous allez raboy? Est-ce que vous allez raboy? Est-ce que vous allez raboy? Ce qu'on a à remplir. Une différence. Nga komona nga journaliste mboka oyo Berthe Djonga moto na Nzambe. Chobinzonga aza na réalisation pe azo sala nyoso oyo esenga izala. Mais dose unique Chanel et tika la toujours pour dose unique les honnêtes muda obela maladie ni sida so ba pese kir moko kirte ba pese kisi moko bu pankangi donc pankangi malamo les dose unique Chanel awa. Merci na Chobinzonga na musala kitoko. Merci Mama Pascaline Kudura, maman yazo sala honneur ya presse congolaise. Ndenge na lobaka na lobi c'est moko géante. Ya monde politique moko géante ya presse congolaise pour omoni azakoto papa wemba belela ka lobi ono tetela ke mafumbe. Chobinzonga merci. Tuzana papa Nkema. Mbote papa Nkema. Mbote neyo moto Nzambi Berthe Djonga. Siko osalaka boyo bien attitude kaka ya nini bien kitata no mizala bo. Kantileru yambi tata Kema ye papa Nkema ngaye ilo kuna fandi le attitude franchement tango tie téléphone wale nani ya fadi pupa na mori ndeko na ngai magema oyibi magema te magema nani oyi babengi tango for tango for na yebi wana magema tango for za poli muninga na ngai magema wana naza kumona yetango azala kile chuchu epa ya nani dagumuda oyibi tu voyage na bango tango nazala ke pa président sai tukutane na bango na nini na matadi na matadi nga flat yo ina bando kulali zaki flat ya kombo longo nini petit jardin bana matadi ba yibi petit jardin flat wana pe nga pesika da kumuda zaki esika tusaki renaissance umbana dark ba yibi umbana dark ba yibi esika tusaka renaissance nga na babi baza kugebenga magema tango fort ya ngwana bon courage et puis infraction personnelle droit d'autorité. Cri wana bwaki yangai. Ya nini? Cri. Papa Kemali lanzo to ya kumela. Ngai sala kisoko na langwe na théâtre na nganjemu na bana kuyimba yangwa. Ambo? Babi ayibi ye muka yibi babi. Yo soko kuti mikenji ya potu ye. Avoka ni na pigeon sikuzalaka na kukambo ipa na binu na selembao. Na yibi ndako. Na kukambo esika baboti na yiba zadi na selembao après na landi yo kuna. Sala tu pesanga droit d'hôtel na nga yo ubwaki kri na ngai. Alors papa yela nzoto kama ya kula ya kumela iza yangai. Yango na ye kusala droit de réponse pa ya so yo nzela nzoto ni olela bongo nzoto ngeza nzoto te kulia na ngala lia ngeza nzoto te kumela na ngala melisa ngeza nzoto te. Voilà papa Nkema lelo obeteli biso oyazalaka kolongo epa ya bartiste ezalaka nini oyo lobi tango zalaki pa saisa ye otangi tango foroke tango azalaki pa dakumuda Newman oyo lelo akoma mosali nango évangéliste. Je te dis vraiment zala évangéliste akoma lokola Berthe Djonga moto na Nzambe chrétien comme chrétien évangéliste chrétien dakumuda
Newman. Siko kolongo na bino ezaka nini? Satisfaction zate ou bien nini? Non. Ngai eloko tango na lubaka ngo batu bele ba yibaka te. Je salue le boss. Il est artiste et comédien, Fisto Saïsa, mon patron et mon président, monsieur ambassadeur Ressources Baxelaye. Ngai na batu tout presque ba yibi. Na kati ya groupe Saïsa. Toujours qui vraiment tant groupe bana ou les sociétés. Mais le cola, ngai na artiste et comédien ne permettait que les sociétés à kufanda. Plus ou moins yomo zawana. To soki na zolo ba mabe bato batela ka bitando ba yibisanga esika nini groupe sai elekaka na chaîne nini po lo bakinda na longo, c'est-à-dire groupe nde kufa nde tupanzana ngana ina sali bore na ngai les aigles de Papa Nkema yangwa to yo longwa na ingratitude te bo wela mbongo te nini te ya na wela ta meya moko te liboso Fisto sai na sala pe sanctionner te o alongola ngai ke na kotisa ta lettre ya mise en disponibilité wela kutu nanu ni na patron ya no wela ni ye korobore bon te patron te mbongo ana mbongo ya mbongo voilà Papa Nkema les aigles boni. Oui, groupe cinématographique les aigles izali malamu ba répétition ezongi mabino nanu bozongi bon ndenge tulubi ba répétition ezongi misala nyonso zongi biso tuzongi te po isika tupesa ki adresse baza ko embellir yango ndenge tulubaka baza ko réhabiliter sali yango lokola babale kangamaki baza ko sala yango soki isiri peut-être na août bokozwa information malamu sika tukuzore prêter po luya kaka ndenge tuzwa kubenga po na recrutement. Voilà, qu'est-ce qu'on peut retenir encore de Papa Nkema? Pour nous retenir pas Papa Nkema ndenge tuzali awa groupe na minute de jouer site ya bien oyo momentairement groupe za kuleka va toujours na télévision tuzana kati ya site na biso JNZ News 1 esika ba pièce na biso za kuleka soko lubeti kaka na kati ya site wana NZ News TV 1 bukumona ba pièce tout ya Papa Nkema eza kuleka wana. Est-ce que Papa Nkema ngo atourna ka pe ba pièce ya solo? Oh mona boye, oyo si batumta akoti boye gag moko. Non, nga kuna eza gag moko te, franchement naza kuluba nazo orgueil te, mais nazo orgueillé. Franchement ba pièce eza kuleka kuna place na lobi bat balanda ngai nanu na côté si gag te na côté si oeza pièce ba pièce nyonso eza kuna et puis pe na moment où tuzaki na confinement ndenge ba yaki ko confiner ngai tuza ko tourner yo ba yo confiner yo bien ba confiner ba nyonso kasi eza ba misusu pe ba confiner ngai ba confiner ngai nazala ke te na problème à sucre keba te kubanga te eza na kaka ba fenti kaka na sadi yango ana pièce sike situ bandaki na lobi Kifuebe yoka douleur Kifuebe yoka douleur pourquoi Kifuebe zela ki Congo à l'état bato bilongi mi balé naza ko solola no boye tangu kaka tusilisi ne mishawa na quel souci pas tonto chobi kuna na sima tubandi kutonga yo ndeka nani yawira pesi muko yango wana titre ya titre pièce babengo Kifuebe yoka douleur pour nini yo tangu tongi ngake ko tongo pa chobi nana yoka douleur yo yangani te mais douleur yo ipesi ngana tonga yo po bakabela ki yombongo. Voilà, pour tout sukisa na Papa Nkema pona kusukisa na lubi tuzo recruter porte zakara ya kufungwama muto union to dinga sala mabuki ndenge tulubaka to art dramatique bubenga biso na plus 243 90 76 78 722 plus 243 90 78 et 76 78 722. Voilà. Yango wana so kubengi okozwanga bande kutangu na za kuya papa na kosawite makambo asomo zana tisase tuza kutambula kaka na njila kaka buyibi ndenge makambo ya confinement za kuleka
yaya tukoma kaka boye tata moko ateki kashinete tango akozoli inchi biso tu tuzalaki wana tukimi tata wana lubi bukimi pona te inchi bato babandi kuseka biso topusana kaka na 1 metre na biso mutu mususu azalaki wana boyesa aja inchi ya munobo asali yango ya sima pu siko tata wana tuni na mutu yesali inchi na mutu asali loko ya sima pu nani otukoki bokima siko bino bokimi ya sima te yasima tukimi te tokomulu bakaka oyo eza salitaire oyo eza salite mais nyonso ifo bazwela ngo baprécaution mpo wana mpe eza mpe kokopesa mpe maladi kashine susu izifo ezwa mpe kashine yango likambo na yene koloba na gouvernement botala bato oyo mpe mingi baza kosala yango ya ndenge ya nsima bolukila bango kashine mpe ya bango tuyiba ndenge nini ya kolata ya mibale mpo na kosukisa bandeko MG Fashion aza na kati ya mboka na mois d'août mois lo na fin ya d'août lo ya sikeza kuya oyo tu abongisi pona mbongo kuzwa biloko tuza kulobela MG griffe sika MG polo kepi siverte nyonso lingi na mois d'août awato aneka toujours kubandi na septembre MG boza kozwa yango mututu et puis marche nde tuza kuluba marche de santé le 20 décembre eza confirmé. Merci. Naza kusepela po yemoko mwana mobali oyo balobi para français DJ Zico. DJ Zico. Ye DG satindaki mbongo na ye abi ya kulatisa bato oyo nyonso ya baza kusoutenir ye ndenge moko na bachobi ndenge moko na yo pe moto na nzambe ndenge uzali Berthe Jonga soutenir biso na avant MG déjà ça déjà normal moi tala omoni tant bato bazo tanga komona faut ça la moi nini est-ce qu'on est na boy bato yebisa yete te bon MG Fashion na yibi ke les 9 tuza na réunion staff technique oyoki maloba oyo uti e pa mosali na nzambe Berthe Jonga alinga ko maloba ndena lobaki nani te yete nani trois rendez-vous manqués nani trois rendez-vous manqués te quand même bon papa ngana yebisio omoni kaka soki to sololi na MG les 9 na réunion oyo ba otu bazana comité ya MG Fashion bozo ka Berthe Jonga ndinga zoloba boyo kisanga sonité le 20 na marche le 20 pour mon naté moshi le 20 le premier mais le 1 avant que soit bonjour tout caméraman journaliste liboso pe chaîne liboso on va couvrir événement le 20 décembre ya marche invitation na oublié ngo na vélo na za kutambola nango. Mais vous avez déjà la bienvenue. Bino invité biso déjà. N'invité bino. Yé moko paso yoka po on aza kuloba. Yé moko sha lubaki yango boye na téléphone na ngai. Allô téléphone alubaki. Merci. Yango wana oui. Toujours ya masiko TKM Toto Kimenga. To sala dio fêterie. Ah oui. Aujourd'hui tonton Kimenga TKM aujourd'hui papa Kema au biso tous la cana rendez-vous pas manquer chaque dimanche. Merci beaucoup Tana Kema. Ngana zate c'est que naza kuleka di bumu. Mais le gona leona leki di bumu te yango na ye bambote za kupesa makaka toujours et pas maman Chantal Chango bambote yangwana bambote et pas Mejelo quoi Mama na Divine Eleke bambote belé et pas Doudou Kasunga singa pakebo motema ya Arlette Dizolele Guy Mathieu Babi Mutu et Boya Suki Tulinganzu petit nangai ngoma Rochite ngoma voilà bambote yango. Merci tonton Kema, merci mingi na ndenge oye ko rendre visite, merci. Alors toujours continuer l'émission na biso 2 unique channel Berthe Jonga.